Bonsoir. Shalom, shalom, libota Nzambe, bana Nzambe. Tozongi lisusu na mokona biso a lundi onzamba sala biso grâce abatel biso a santé a permettre to kutana lisusu pona ko tombola kita bokonzi na ye na nzela ya maloba oyo apesi biso pona to ko akobungisa mabala na biso. Na ba oyo nanu ba mona biso te toza bandeko na bino tovanda mboka Irlande. Toza couple ngai Mama Jolie na Evangeliste Maku nde to sangana kana bino mokona lundi pona to sola na tina na kolo Yesu Mesia. Amen. Shalom, shalom peuple de Dieu. Kande mama oti koloba toza a pona bino bandeko na biso tolingi bino mingi et toza a pona tina maloba na Nzambe bola Nzambe za bele makasi na mavina biso yango toza obligé ya koya pona koloba na ngambo ya Nzambe. Yangwana to kangamisu pona wakumisa Nzambe na pema o apesi biso yakuta na suna tangu oyo to bondeli Nzambe merci yaoso na yo koloba merci poto moni bolamu na yo na mokolo ya lelo na bomo na biso yango to ekomitika na maboko na yo koloba merci sango biso tozate tokomi na tango akorde biso grâce tika ete likolo ezala bolele Nzambe kokufri biso mpe na bandeko esika bakutami Nzambe afin ke toyoka nini oyo obongiseli biso oyo kopesa lokumu epai na yo couvrir biso na toute sorte ya protection na kombo na Yesu. Amen. Amen. Libala ezali lipamboli kouta na Nzambe libala ezali pe likabo na Nzambe o libala ezali pe mokano na Nzambe o libala esengo na mitema libala likabo na Nzambe likabo na Nzambe lelo tosangani banso pona bandeko babalani esengo na mitema na bandimi na Yesu bakokisi mokano oyo ya Nzambe oh haleluya Nzambe apambola biso Nzambe apambola biso Nzambe apambola babala nyonso Nzambe apambola ba nouveau marié ope bazoko ya na nzela na biso ezali sengo toyamba bino vraiment malamu toza la posa ya mabala. Amen. Nzamba lobi eza malamu te moto azala ye moko yangwana ezali sengo vraiment na ba nouveau marié boza les bienvenus. Amen, amen. Alors semaine passée Nzambe a sala biso grâce tolobelaki na tina ya mobile comme défenseur mobile comme protecteur. Pour ani mobile comme protecteur to monike na ebandeli Nzambe asalaki mobile asalaki mwasi pe mobile mais mwasi azalaki incarné mobile azalaki visible abanaki komona na bobiso surtout anaki komona oyo azali Adam yende azalaki moto aliboso kati na jardin Eden yango to lobaki mobile aza protecteur mobile aza défenseur et pas ya mwasi na ye. Bongo, amen, amen, amen. Tolobela bongo. Sœur na biso mimi yo bonzama pambola yo. Sala évangélisation de komoko loba ke couple évangélique bani déjà. Tozala pona tina secret libala. Frère na biso Joaquin Mbanza Mbimbi zama pambola yo. Mais le mot loba est que c'est vrai que libala est institution divine comme par exemple les plus anciennes institutions. Mobile est défenseur et Zambé Tolobela qui a une semaine passée peut-être continuer qu'on rapidement makambo toloba ki mama tolobela ki défenseur balaza défenseur mobile faut ayeba ko protéger moi sinaye tolobela ke biso bandeko ya basi ta musu tokenda kocha dérangement na ndako bandeko na biso mbata na zo bana ba ya basi ngape na za mwana mwasi ope na za bandeko ya mibali ngala zo ko se retirer te ngape na za na kati wana alors biso bandeko ya basi ta musu tokenda kocha dérangement na ndako bandeko na biso ya mibali tolobaki vraiment za malamu te yo papa il faut ba ko protéger mwasi na yo bana no parce que baza famille o Nzambe apesi yo donc bible lobi ke mwasi mobali ba ko quitter ba bite ndeko na la mobali na ngai to quitter
te ndaka ba parents non babi ke papa mako akite nga pe na kite to sangana to koma mutu moko alors tant to ko mutu moko il faut ba ko protéger nga na famille na ye na baninga pe na famille na ngai to be do mbal faza la responsable le lengi Jacob ala ki responsable la famille na ye tant amoni ke non musala nga na ile ki pa bokilo e koki esili atu famille na ye basi na ye na bana na ye abimi atala ki bozui anda kwa bokilo te ke na tika libota la non donc mobile aza responsable to lobela ki mobile faza romantique ezate ke kaka tango to komi na moment intime nde mobile akumisa ba parole malamu non mais même banda la journée soki na tant to ba fiançailles e bande ko bima to kompe ndako moko ba marié faut continuer comme pour moi ça ko a flair to lobela ki on flair eza na posa ya mai ko bongisa a bloko o ba flair o ezo pe ba to longoli po ya sika e bota ka donc moi ça za bongo azaka toujours na posa maloba malamu ko uta epai ya mobile na ye amen. Bon, papa. Oui, c'est ça. Nous, maman, tu as un exemple belé. Tu as ma bigaille. As un exemple, moi, ma cache, tu as un personnel. Et moi, tu as un côté, maman. Abigail a défendu mobile naie. Wa to le côté ba maman, ce qu'on a côté ba papa pe to le bela ki Elkana. Elkana zaki mobile o azaki na amour moko sans précoce to eza donc et bana kota la azana bana bana kota ne ba défaut mais Allah ki saki amour na eba ana. To moni ke tanga ndo pesa ba cadeau, ana ko pesa plus pa ana. C'est ça. Mais ana zaki na bana te to le ke bana baza ba fruit o ba yaka mais bango te baza libala tant oui papa kutana kina ya mwasi bana bazala kite alors amour wana lakisa ki faut continuer ko lakisa yango papa aza bongo papa faza mutu aza romantique faut continuer ko lakisa yango kotala te bande ko nanga basi ba lobby ba parents non pour lobby bo tika kaka yona mama na kati na ndao bala bakoyiko bala bake bongo siko na moment wana oza suna poso bota soki agissé le ki ba ménopause ye to ba ke papa faza la protecteur ya mwasi na yo to lakisa ki exemple ya Elkana to ba ke papa faza na tendresse to moni ke Isaac akoma ke sika moko awangana ki Rebecca ke aza mwasi na avec aza petite sœur mais na fenêtre ba toazo tala ba comprendre ba je wana zo sala te aza leki na été donc papa faut bo sakana kana mama ezate ko bana bazate bana bakuta ki biso so bana baza ou bande ko baza mais ngana za mwasi ya évangéliste mais ça za mobali nanga on a sengé na sala o ezala ngo tabute ska batu baza eza problème te puis na couple na bino obno mbali boko yoko sala boko sentir ngo te ke eza eloko moko ya mabe eza tabute eza bongote et puis to le bali susu surtout ba papa o ba dépendre mingi na ba mama na bango abenga ba papa tu na soir osomelo ko ndako ba kiti ba nini so wana to le bala ki amodo faut pesa toujours importance na madame na yo ko yeba tu ko permettra jamais et ki bande ko oya yo ba ko mankaka au-delà mwasi na yo amen amen bilo ono so to le bala ki ngo et papa na Pedro Kaluvundidiko na kati ya mboka ya Angola nzamba pambola o papa. Gloire à Jésus. Si on le nom de ma biso grâce, tokolobela na tina maturité katina ba balani. Maturité na ndako libala na loba maturité pa ya mwasi pe na papa, do maturité na couple. Mais ba matea o e utuko lekane to sali moi récapitulation mu keso lingo na ndango na chaîne na biso ya Congo Mokliso kuna o kutango. Siko le yo tolobela tina maturité katina libala. Maturité eza nini eza manière o mutu akoki ko se présenter devant muninga ou akoki ko loba likambu moko devant muninga donc avec amour il comme ko ko choquer mutu te il comme ko za nango grave mais manière mutu azo ko présenter yango dona mutu a yambi yango do yambi yango na kimia mais ça comme ko pelisa moto mais mutu lobi on ndengi ya manière à partir de manière on comprendre que mutu aza na maturité par rapport à ce qui na ndengi ya ba maturité zate à vous s'appliquer pour la mise en œuvre de mususu alors que l'autre le bateau maturité quatre la balibale quatre la coupe beaucoup de choses même non pas dans vous a problème na quatre nanda mais pas zana doit comprendre été OK si avant ni na bino mikolo na epe ko kia kena eta ma koma nanda ku mutu muso benye na fona bango vuma kuna donc moyen te matata ko chate ma non uti para ba mais na pena uti kuna ou bien te bana bazo sola mona moko ebisa non mais na uti kuna siko donc momoni ke bana na bino ezana na valeur ezana respect poni donc bozana maturité boyebi ko gérer ba problème kati na libala na bino problème ezaki na grave mais boyani ba paya
papa ya ba kei ba comprendre mon problème on a ba comprendre yango te po nini omoni libala eza facilité parce que ngana uti na famille nga évangéliste pas uti na famille na ye to sangani to komisa likanti na biso moko eza facilité donc toujours eza na ba incompréhension mais nzamba za wana po na biso yango to ba ke bisika biso to suki nzamba suka na ete comme yaza instructeur ya libala do ya ko kamba biso po ko zanga na lobi na gauche papa kuna lobi na droite mais ça likamwa simple so to fa to comment ça m'endeni no ça mi to se comprendre na biso mais tellement to koli to ko kutana donc ça va facilité mais ça toujours facile na mawana nzambe soki to luki nzambe to comprendre to ko kolonga na biso ba divergence wana soki ba oyo to zo lobla leo na 2 roi 4 balonga ki yango baza bato nzamba keleki c'est que ngai na yo ya mwasi pe to ko kolonga yango na kombo na Yesu Mesia yango leo to tanga na pour la maturité to tanga na 2 rois 4 23 papa on tanga la biso 2 rois chapitre 4 verset 23 est-il dit pourquoi veux-tu aller aujourd'hui vers lui pour la nini olingo kende lelo epai na ye c'est là mobala azotuna mwasi ce n'est ni nouvelle lune ni sabbat mobala bi eza nango poso te doza mukolo oyo ayambaka batu te selon makanisi ya mobali. Elle répondit tout va bien. Moi c'est abisi que non comme tu musamate nyonso eza nango bien. Amen. Mais so nyonso eza bien ya mwasi yimo kanisa kwa ni mwasi wana abimi mobala zate azui mwana azokende koluka musali na nzambe. So nyonso eza bien. Lelo pesa mukolo ya koyamba batu te. Akova ne la ba besanza si ate bona temo ezela yike au moins so sanze bino benga bangonda so sanze bimi siko eza tasko oyo kende pa musali na nzambe oyo ka musali na nzambe to situation moko boye. Yoso bana bana bi oh mais nouvelle il est ni pesa la moitié le pesa sabaté est-ce que l'autre pourquoi mais abisi mobile tout va bien donc abina mbanete comme tu musama na ote ndena zo kene na ozonga na ngai pe problème ote mais mobile a comprendre et peut pour moi ça répondre na ndemo ya kimia ya moto zo ba ya mo satellite kama ngweza grave mais tant to za la manière to za la maturité kati na libala na biso to yeba ko résoudre ngona facilité awali kama zaki ya facilité même maman alobaki tout va bien obi papa na ndako ata mutu mo kaka zo bela même bibo mo ebimi zo silate o bouton mo ebimi zo silate sala biso passe donc ndako mato kuma paniquer mo okuta na docteur balobi nini o chekisi o même baninga ba koloba te chekisi boye sala donc to za na kimia so le mo zo marcher te na ndako même ya bouton bien bibo mais ay comme il kamaliwa de famille on bazaki na problème ou bazaki âgé ba umena ki peta mulai bazaki na mwana te mwana ngwa ko botama après quelque temps mwana ngwa suko kufa avec un problème grave mais siko maturité au maman o azalaki na yango ba kutana mobali mbala bi oke wapi sans bimite za on peut mukola posote malobi na tout va bien na que chose azaki ngai na yo ya mo sita musuto ngato ba mwana incapable moi mobali bona nini to zai na mwana te po mwana abotama kanga kutu na mona kama musali na nzambe na iko bisa yo yo kutomona no le côté pour moi bota makanga na pesa ka idée que est-ce que to ko tongela enda côté yo kuto ozaki na idée mon côté c'est quoi liso mwana kufi okuta mino pe na nda côté mais maman yo abimisa ki ba langage te yangwana ya moi si to yebaka comme soupe libala ezo problème pour na manque ya maturité tam su libala lelo ezo ningana ya moi si manque ya langage papa na ngai tam soupe libala lelo e comme na ba problème papa manque ya maturité. On so total na Bible za mo konso Rachel passe na motema ayebisi Jacob ko pesa ngai bana te so pesa ngai bana te na kokufa na komiboma donc Jacob azanga ki maturité na minute wana alors est-ce que on a la place ya nzambe pona kango mabota na yo donc ba langage moko ya pasi même pa ya kutami wana papa on ba mobali vraiment azana amour te na tendresse te ça langage azo pesa moi sina ye. Mais maman oyo tout à la nenga isi mubali na ye abi tout va bien. Tout va bien. Donc moi maturité elle a déjà capacité à moto. Moi la station monsieur maman ba azo lela e ngandinga za mwana sali boya anga paniquer. So ba maman. Oh sikoyo et là on a pas signé. Moi moto so na maturité te. Hein? Mais soit la moto on dit pas conseil maman. Hein? Le problème il y a grave to zanango ya mwana maman Lili Gilles maman Lili Mbanzu Nzambe maman Lidi Nzambe pambola vraiment merci obi elo monsieur to zanango ya pasi mwana muntu
mutu aza ignorant mais alingi pe kondima likambo te donc ye na ignorance na ye azokata osamaka malamu aza pe ignorer encore donc eza problème sikoyo yo mutu olingi kosunga ye fo okota na niveau na ye poko akoganye ye acomprendre donc ya mwasi soki omoni papa aza na niveau wana oyo akomprenaka difficile donc yo sikoyo fo mikitisa na niveau wana akoya kote na yo nde ntango okoganye façon obandi koexplike ye soki okeka na brutal ndenge mama oyo ndenge akutane na mobali soki abandekaki alongwa yo namoni age na okuta esala kokomprendre makambo difficile na nzela mwana ana alingaki akoya su kozonga na bomo parce que mutu aza na capacité moko ya muke ya comprendre na ba couple eza siko yo omoni ko za na capacité plus do folinga omikita na niveau wana na minute wali kamone yo ça ko gagner ye poni ni libana bino eza la solide eza la respect pe pa na bato yango to zolo bela likambo ya maturité kati na ba couple to moni yango awa na couple oyo esalamaki c'est que ça peut possible et pas na ngai na yo ya mwasi et pas na ngai na papa oyo zolanda bon au moins le problème c'est quoi maman au moins toza deux côtés yo uti na ngambo na ba position ba capacité kuna ndako ngapela uti na ngambo na ngai mais les deux deviendront une seule chair mais si au moins la capacité la maturité yo za plus que ngai donc moko la kati na couple za plus si oyo aza plus donc après on n'aurait jamais oyo plus te pourquoi face à la nyonso azonga na niveau na ye zoba maman azonga na niveau na ye pour atteindre la ye amaye akwa na maturité loko la ye so maman oyo ayeba ya maturité azarango et que papa na ngai soki la yebise makambo esami sikoyo en tout cas trouble alors manikasiyo mtu yake baza musali na nzambe apesi mwana siko mwana ngoso akufa so loke ndo susu zoba maman siko la maturité maman zaki na mwa bino na website yango na nazomona mutu moko na kati ya couple a maturité moko eza posée mais rien n'empêche na moto ya maturité mususu eza posée makasi te pour me faire nini comme ça me raconte ma discussion pour ta maturité muke ba ko expliquer le mot la bopete ma copain na opena ba et pesi pe flammation notre peli journée de ça nini et baby alors si mutu ya capacité ya maturité faut ayeba nini à quoi approcher toko yebisa conjoint na ye ozala mama amen frère na bide mabanza nzamba pambola papa na sœur na biso ni yobo ndongala amen amen bon maturité kati na couple est important maman amen même na nous paya ozala mama amen on peut accompagner un couple on a moni baza mature parce que so comme le couple ba maturité au moni te ça sonne donc respect na bino et ozate mukosu to ba eza ba couple musuta ba kota na feti donc au moins na protocole akeko trotelemisa bato mususu po avandisa bango donc bolobi na bino eloko te mais ndenge bazwilaka bino esengi ke batelemisa bato mususu bavandisi couple wana nanu bamoneli bino place te nozomona ke protocole azomitungisama na otya bango bavanda wapi donc bino mo bozo gérer couple na bino bozo gérer maturité donc bozo kolisa maturité kati na couple na bino lelo bamaladi ekoma ebele tokende nu kote bapapa maladi oyo ya impuissant ekoki kokutama kati na ndako ya mwasi mais faut koyeba kogérer yango fo ozala na maturité eza te ke obimisa yango epai na ngai ndeko na yo ya mwasi nakoya nakuti olali na salon ozala ndenge okoki korépondre nga mponi olali na salon ate namoni chambre eza mwa molunge bien te papa azotanga na ye songa naza na ondosolise yango namoni aza mwa moke asoki asisi na omata tovaa na biso so mpe ndeko wana akolala na ndako ata yo okimaki na chambre mais comme omoni mopaya wana olala na ndako na salon donc ozo oblige ozonga na chambre donc fo ozala na mature ozongi mpo obatela couple no mpo sangwani ekende te ke ye alala na salon parce que eza eloko mo maladi eyakaka na vitesse ebanda okende malemi alors soki maturité eza na osola na papa ke papa moni problème o ndenge eza boya donc eza maladi mpo ngam na yebi yo donc ndenge nazomonela toza na problème na kati na couple na biso alors toluka badocteur papa pe nzima mais soki ya mwasi oye na mwa ntuka nga vraiment mikolo na otonda te yo kutoza no batanga mibali batanga obebisi donc obebisi et pourtant obeti lisolo apa moninga moninga nde nazolala abongwana kutu aza mobali te malamu donc obebisi déjà
donc il faut gérer makambo kati na ndako na biso eza likambo onga na koyebisa na famille na nga ya papa maku eza likambo o jamais na otika oyebisa ngo soki nzambe ka asonda mitema mutu akoyi koyeba po ndelo nga na koyi koyebisa soki nga na eto bongisi likambo wana ebongi famille na nga batika na haine na ye mpo na libela mpo nga na lobaki likambo moko boye oyo ya mabe ya bandaki kosala ngai mais soki nga na gérer yango famille na nga mpe yaka bamonaka eloko te tokenda mpe kuna bamona te to batika koyeba te toujours banda korespecte ye toujours libala na biso eza na respect même naso bango na sans faire comme ngai mpe na koza na défaut moko ye abombi yango na famille bauti koyeba te azogere yango akute mpe na baninga aloba te ke mwasi na wana ayamba biloko ya mungwa ayamba biloko ya mai non ntango azolia na baninga ndofo lia yango na petit papa ntango baninga bakokende oyebisi mama tosala ndenge nini namoni mama otansa alamba biloko wana oyo okende kuna moko wana oyaki nango alambaki yango bien otuni mama alambaki bien so mama alobisi alambaki yango bien kasi kende te alakisa yo ningo donc olobi na ndemo ya amour yango tozoa maturité okoya teke nasoni kutu baninga na baya biloko mai biloko non libala eza bongo te maturité spirituelle comme bongo na d'invité na kati ya ndako bova na table mo alolia mama azangisi ba fourchette azangisi ya munga kuna lekala ba matungulu avec maturité eza place ya kolobela te eza place te bana ko dégrader mwasi na yo non yeba ni ngai déjà moni manka maturité mama na yeba ni ngandi na gaboye ni ba fourchette ko kate ba verre za te ta mafuta mbilo lekisi est-ce que vous avez la maturité maman ce n'est pas ça maturité donc il faut avoir la maîtrise bon fandi bon sololi bon lié après avec le temps vous fandi si maman oui maman la moni nous tcheki meso tcheki malamuté ta message qui parce que nous ça n'a pas na tellement les ont appelé on a reçu la message alors maman fandi à comprendre le malamu yo pe maman on va reprocher peut-être maman musu maman azala maturité muke hein parce que c'est eloko ya malamu likambu ya malamu mais mbona na sisite sa nini abimi mati na linga bongo te maturité eza très important boza bino la tamu na libala no mona boza maturité likamwa moketa monsieur luki problème mais tamu mutawana nda problème za nini o ya lo baki boy o ya saki boy yango na kaka manque maturité mais eza bien na couple o eza na maturité mingi asunga moninga yo pe o bazo sunga bazo sunga po ni peut-être comme il y a mutu mais tu as corps divisé genre maman to vivre moi c'est mon bail mais to za ini so le on a la capacité moke moi ça na ya minga za mabete a sunga nga so ngalo na osala fo na mikitsa na yoka o ya zoba nga amen po ba to mona nga zoba lelo ba mona nga zoba te baba pamba ba ko mayele mais so so na tshela ya za mwasi ya wele kana te na eza bongo te eza bongo te non eza bongo te wana nde sikoyo oza zoba wana mande oza zoba parce que zoba ayeba te kaza zoba yango tobi mutu azokoinore zoba ayeba te azoba okanisa osalika malamu soko soyo omi koloba na ye asiliki donc elakisi babuzoberi vraiment ya bien wana nde oza zoba mpo mutu biso nyonso tokenda ya classe mpo toyekola nakende na buzoba te ntango mwana botamaka na ba 5 ans nayebi kokoma te elo te na ke na vandi donc bazolakisanga omoni buzoba wana ezolongwa na ozwa mayele mpo kosilisa université kosilisa baklasse eza te ke oza mature eza te ke oza na sagesse moza na intelligence wana moni tokenda na classe ozozwa intelligence mais sagesse eza misu tosengaka mpa ya nzambe mpo misu tozwaka ngo na kovivre na baninga mo ozocomprendre moninga wana boye nde ozosola mpe na professeur ozocompre osola mpe na mwasi no na mobali ozocompre aza sage likambo nde nini peut-être aza mwana moke mais ta ndenge azoraisonne ozocomprendre yo mpe ozokolisa oyo ya yo mais so omoni bazolakisa likambo boye yokona te donc olakisa ma buzoberi bien fo yoka eza conseil bazopesa yo soko profiter nango erreur wana bato bamonaki yo erreur wana lelo baomona ngo même bible elobi faut koanalyse baprophétie donc apesi yo conseil oke soki otango oke ovandi obi mama alobai na ngai keso bapaya balingi baya fona pokola ata makolo naza lipapa na pokola mafuta na makolo est ce que makolo boye eza mabe okomi ovanda okaniti otali ya mama eza vraiment mabe ko esali bapembe mpe moko epuis lipapa ovuma ezali bien te donc aza na raison na ye donc fo ovanda okanisi likambo to oyebi tika mbala moko alobino ke teta bapaya bazo achange ata pantalon est ce que oyo eza bien te siko soki alobi bongo mpo ayebi ke amonango eza bien te omoni kamso tomonaka ke mwasi wana aza mabe mwasi ote mosusu mpe eza papa aza teti surtout bapapa
c'est changer chemise pour ton so te dire porte est-ce que vous allez naza katanda kuna oui musa katanda mais ton mona ka président naza katanda ni metama so ya mbamutu metama to la koti oui asepeli ni so ko za katanda kuna différence ni na mwana ozo so ko bakar na lipa et maka matinité akosoma ni kamera de sa journée et pour pas ça ko ta menazo ko nyolo babi tu veux moi chimi on a déjà chemise loba so ko mon pas tout na nini yango wala problème ni so ko bisoba oite a continuer buzoba yeso ko kantaki azama ele a buzoba oite so ko pas so compate moi si mobile obenga moi si ne zoba na miso mutu nga za papa lek na ngai moko to zaina pa maku azoloba ndeko na ngai moko mbala lingo bala bake pa papa leki mobile wansu ko papa leka otuni ba question mais vision les anini azoba ka vision ngeza na bala fiot siko palika comprendre fille wapi abi fiot palika mamuko abi sipa mamuko abi pa mamuko mamuna comprendre moi mbalo aza na sagesse c'était matanga atanga bi na comprendre ça moi sina yo ya lingo bala mwana na ngai azoba fille oyo faut non papa to ye pona sepe na mwana yo yango na ye awa na lingie na bala ye yango abina ya ba papa to kutana ya bina ye pona fille oyo donc papa mba moi qualifier ya bien moi mbali oyo obi langage na biso esa ke ba qualifier mutu amen faut que so mama mone lo kwa lobby o papa mone ba maliputo pe papa bazoya bando la teke lobby na butu eza sur butu na teke sur papa baza tu sais yo la maman doté donc faut comprendre et l'homme sur le côté maturité à maman papa so Lando Pedro Nzambe vraiment asaloma amour merci pour l'encouragement Nzamba pambola libota vraiment ozano na sister na Maria Masingani okay mam ya Maria Deus abençoa. Thank you. Maman, je moi monsieur ce manque à maturité. Bah il a discussion moi la tombe avant mon balabima. Si on parle à Zoya, moi bah tu vas minayer. Tu peux aussi sur contrat moi ya faire nanda ku tout ça, amo ça nanda mazoya monsieur na po autre on kala le batu nyoso. Si côté mazo kota maman na malamo akoda fonga porta kingi potumbu amatina likolo. Poni baswanaki. Baswanaki. Sikona na oyamba papa wana papa ina. Yete. Ya mo sone za ke impolitesse, c'est ça buzoba ona ba ko mo les choses que bani. Tous les deux côtés. Exactement que on a une tanga si sa licence non. Eza maele te wana kati. Aya ba tunayafanda kuna. Tawa lobe makamanga ebaite sikwa luka so ba kolia nini. Ba kolia nini ya za Mario za moso za kati na ndako. Donc devoir na o mama tant pour boswana que les camarades bino balé. Mais tant ba pa wana ba ye, faut bino balé bo bosa mambwana, ko yambi ba pa boche ba wale soki ko esengo ke kotika bino pesa mo transport, bo repesa bino balé, et ça te que tant mo ba ka mo yebite. Non, faut ça. Mais où tu retires ma père, tu retires ma mobile me bas. Il y a des choses qui kotika bo ke kotika. So bino ma transport bo pesa, so pesa mo pesa cadeau bo kotina chambre, to pesa bangoni. Et ça te que yo sala na ngo sala non, to pesa bangoni. Ma ka to pesa chemise. Ma pele na zawana azoba que non l'autre qui soit bon tomo ya pa baye donc bon papa na sanine utana papa te papa sur sanine tela sur baté tout cela tinga mona sa bloc tout cela bon avec le temps mais sur baté papa so pas ça je m'accompagne pe non moi sinanga azalaki awa donc pesa mbwambwa bwemendenga yambili bapaya omoni otei papa mbala moko et puis soki papa na assemble ya te dimanche ocomprendre alamu molasote yo alamuki asokone otuni ozobino te tokende kasi église iti po atali comportement oyo osalaki lobi boswani na tongo ye na 12h ayeli yo bacamarade otondisi mesa bolie bodémarre car bien te boketika bango na re donc acomprendre vraiment que non. Et puis tant boswani bongo masol koswana wana ezate ke ekaboli intimité na bino na mbeto koswana wana eza makamususu tant bokomi na mbeto ezape likamususu mais tant bokomi na mbeto yo pe papa ezate ke tellement ozana kanda opusa kake pusa pakoto oyo osali oyo ozala opusa non boswana likamususu mais siko tokomi na niveau likamususu mais lokali boso eza avant tout okoma na démarche wana to comprendre to salaki oyo amoni kazaki na erreur asengi moninga bolimbisi toza obligé tokokena na ba problème wana tina tango ya intimité te toza obligé osenga te na sala eza mabe mais ko profiter yango te po omoni ke okomi donc oza vraiment coincé olingi ose soulager yango ozo profiter kosenga bolimbisi non wana eza maturité te donc ta bapaya bake bolibere bapaya bobengi papa yaka mama yaka moni makambo nde elobana mai na tongo sikoyo vana moni motema yango eza kimia te est-ce que okolimbisa nga na expliquer mpona nini nalobelaki bongo ok expliquer na yo
te limbisa nga na kanisa na loba bien tala na loba bo me fallait pas na sala bongo ce qu'on va la comprendre que na sala mabe limbisa nga omoni wana eza nango avant to koma na ba posa ona mbetu non donc to libérer ba paya to libérer bana après to kotina lisolo o elukila biso problème po to koni batiki lisolo ngo evanda parce que evandi ebota misisa eza malamu te omoni mama et même c'est important bible zo ba biso lisusu ke omoni batu mingi lelo ba pesa accès na diable na makabamo ya intimité pourquoi omoni manque maturité à mama jolé manque maturité ezo sala eke batu pesa accès parce que comme ya muke ba ko résoudre bango facilement mais ba memi yango tina niveau eke koma ke non ndenge sana bazo lo banate ba sa ba 4-5 jours et puis diable sa nini à côté non na kama ka pa mako couple o nzamba lobi ke za malamu te mutu azala ye moko boza mama otasina pa fa na kati ndako 5 jours bo so la te ngana okokate donc yoba ke za diabolique 5 jours boza 2 personnes on nzamba bike ya quitter bo sangana bo devenir babike boko yoka na sous-sonité donc c'est boko mutu moko siko mutu moko na 5 jours bozo lobana te siko moko wana azana problème ya passe nani ako soutenir ye c'est que boza na mutu moko te ezali tika le boko na munoko le boko pa liya hu no wazote siko yo mama yo papa ndenge wana ozupi ochango na internet ke mobile ndenge nini wana est-ce que batanga mibali batanga payer d'avance na kolobisa ete d'avance na osala bo eza maturité te ya mwasi papa na ngozo kangai bolimbisi meza buzoba ndenge nini boza bino mibale na ndako papa ma 5 jours bozo loba problème ezoleka na bana ndenge nini problème ezoleka na libota na ngobia libota pa maku tokoyeba ngo ndenge ne pour toko résoudre yango ndenge nini so tozo loba na te donc c'est que maturité ezate quelque part toyebi nzambe te pour bible lobi kanda tokoki kolanda ngo te tokota nango ntina butu non mais soki nga nazolobisa motu nga nazomona te bongo nzambe ndeni nga na okele pa nzambe elimbisanga asali nga nini epuis esalama suivant ou mwasi ou mobali baza na eta wana nakoma le tongo na bomlami nake retraite nake prière eza nango bien retraite mpe eza bien mais etat na yo okutami nango il faut o résoudre po eza malamu o résoudre bible bila biso soki na problème na mutu tika ofrande na yo wana lobana poza ofrande na awa mamobike tosala masumu ebele mutu ana problème sérieux lobisaka mutu te azomona mutu akobena nzela azolekanika na karte akende na église azolekana dimi na ye eza bi opesi mbongo mpe soka mosala ya nzambe ozolana mama est ce que nzambe aza content na bambongo wana zobanoma eza question faut résoudre depuis ko aliko tchaté na makabo na sala makabo tchaté zonga kende ko arranger na mutu wana combien de femmes leo tozala bango combien de hommes tozala bango ba mwasi na mobali ni balo banakati zona mama soki mbele ko moni moyen te na encourager te bokabwana mais bilo biso de mbale bayokani te bakobo tambola nzela moko soko lingona bino omoni ke simbi tambola te kobo mamuninga so comment que yo mutu zala ebo lobisaka ete non mozo pesa momo pa ya voilà bilo pe 5 jours et puis moi tomber pe dimanche mercredi ko kena te bokepe exemple dans bref donc que balobanaka te de ko ba sambela ka place moko te monsieur peut assembler la prière de salon de c'est tout un place mon là non exactement mingi na ndako assembler sika mote bon na prière na ndenge na yepa prière na prière na ndenge souffrir la individuel na kwa ya prière papa bango na sisi bana boya awa bozoko estraumatiser mutu ya bana bapriere bulakati eza mabe lika mosusu oyo ezosenga biso maturité surtout makasi kati na ndako bana oyo bautaka libanda ya mariage bana wana ntango bakoti kati na ndako baye nazolobela mingi sikoyo na kote bapapa bana wana soki baye na kati na ndako en tout cas papa fo ozala mature oza na sagesse ya kogere ndako po eza na bapapa mingi ntango bana wana bakoti kati na ndako ezalaka ke abimi ntango akoya atuni bango abengi bango na pembeni bole nini soki mama na bango kati na ndako ayoki papa ebake moto epeli donc moto epeli jamais koki kobenga bana na pembeni otuna bana bole non na ndako moto azogere ndako eza mama
maman yebi ko gérer bana papa zo gérer maman donc papa yo retourne maman oh bana balé olanda ni pour na bana pour surtout na Europe bana na biso balé avant mingi bloko biso to lia raté papa nda retourne maman ah bon bassin de so tona mais ça bana se balé ki pour préparation na biso biso za bana na biso balia baza à l'aise comme ça biso peut to lia papa retourne maman oh bana se balé retourne bana so oh ba ya kiti me bana nyonso pour baza yo retourne bana se balé ka balé ni na ngwa OK biso kasi tolia na biso ata mwana moko ayo papa nazala nza kende pa mama ezate question mwana ana ye po bana mingi baza bon ta mwana papa ye ayo papa nazala nza oh sika tunda kite mwana non papa eza mabe uluki problème kati na ndako ta mwana abike nazala nzala kende pa ya mama po papa yo lamba raté ntalamba na ndako eza mama. Donc il faut que yeba koza mati côté pour yo o sauver libala ko lingate ke obota ki na première oboti na deuxième mois oboti na toi o ko bo gérer bana to luka ne kufa na yo so ki moko ozo kindoki moko oza ndumba moko oza muyibi moko oza ndoki donc yo mtu na yo ko na yo c'est quoi comme erreur moko sama ki avant ko lingate continuer au moins siko siko za linga o garder oza la bien ti Yesu a rozonga suki akaboli biso likamusu ni bana wana mama na faute maka maturité pa papa ngone mona ko tuna bango bako maso bateti so ça ko ba na otuna ye ana ba teti le mso teti le ba pa pamba oh monsieur pendant on se monsieur mona moni ke na kacha libali za makamwe be za ma marge bonne ya ko résoudre so moni ete maturité za moke likamuza vo sala ngo otuni zo pendant to sala ndeni so yo pe o bazo tuna ko mona te no ninga za ya sala le otuni so tuna pa na teza bongo te teza o mabete atuni po moni capable à l'ikamoto parce que on a bêté moto ba tout la paix à se regarder te ça la vie tout yo ça capable souvent ils étaient que yo vous a zobe si comme ça là tout le qualité ba mo matata wana te parce que ba te tout ça papa tu le kamora biso au mona ko la solution kasi au moins na contre na kamora ça au moins yo ça le ta na check on internet ko za zobo cha la tembe siko résoudre résoudre siko yo mama osama mande te po be osama mande wala te po mama be ba ande wala te mo susu donc elle va kaibela ya wasu ko na lobi ba papa o ba ye na bana na libanda kati na ndako biso pe ba mama otokuta mlanda otozo ko recevoir bana wana faut to za peine la maturité à ko vivre na bana wana na papa faut to za la maturité à vivre na bana wana na kati na papa pour la nini bana wana soki ngana sepela mingi bana wana so baza ba yaya ya bana na biso wana bien na sepela na bana ote baza ba leki ya bana na biso na ndenge nini ke ngana za déjà la pama ko ake ko bota non na osepela na ngote na yebite na sengi ngote mais na sambela nzembe likambu wana e dérange ka bota donc mama moko te akoyamba mwana wana na mu mwana oza leki ya bana abota mi wapi soit nzale majo la sala nzale donc ezeli kama te zo mama nyonso akoyamba mwana wana na affection te na amour te te na retirer mutu na bina senga ngote po nzamba za na kota ba oya yetu nzamba loba zeska ba oya yeba zani alors mama moko te akosepela koyamba mwana wana o aza leki ya bana nanga aza leki ya bana nondeni donc papa uto bota ye après ngai non ezali papa moko donc bana bana na kuna ye ma même âge ma bota pe na libanda ma 4 nanga mwana 12 ans libanda mwana 12 ans mwana 14 mwana 12 ans kuna suma siko mama wana kati na ndako akozala muru ya bana wana te mama abisi mama be mama mwana ngeza mais to vandisi ngana za mwasi ata yoki mais ako accepter bana na mtema lete non oya akuti za différent alors siko mama okuti bana wana ta bana nda uzoba onke baza ba yaya bana na ngai lakisa amour ya bumama oyebi pasi ya obotati oyebi pasi ya omemaze oyebi pasi ya bacontraction oyebi yango donc mpasi wana oyebi yango ndeko mwasi wana asantaki mpo bana ya babotama donc so yango ke baza bana ya mobali na nga baza bana na ngai kosala likambo wana te ke epousse mpe bana wana bakenda na bakomi babengaka papa ke lobi toliaki pizza lelo susu mama alambika spaghetti ya pembe apesi biso me namonaki enteli wana kuna aliaki frite aliaki kwanga eza mabe donc baza bana na yo parce que baza makila moko na bana na yo baza bana no parce que baza bana mobali na yo bibi obi mwasi na mobali basanga bakomi mutu moko alors baza bana mobali no yo na mobali boza mutu moko seke baza bana na yo awa évangéliste ate biso nani Mephibosheth ayeba kitazaki prince ayeba ete ka suka na lo de bar donc lelo toza toyebi te lobi
est-ce que mwana wana o abotama liboso lobi akosunga baleki na ete eza na plan nzambe biso toyebi te bango pe baleki bakosunga yaya na bango te toyebi te eza na plan nzambe mais baleki baza na facilité asunga yaya na bango mpo nini bino papa na mama boza esika moko so esaseli bokotisa bango kalikantike moni wana aza yaya na bino bakozwa bango likambo wana bien ezalaka mwa difficile na bana oyo bazoya po ye ndenge ye mama esika awuti bien te papa atie deja makambo na mutu bana wana baza bandeko no te mama wana aza mama na yo te donc atie makambo na mutu siko bino oyo boyambi ye kati na ndako bosala efo bozala maturité moko ya bien bosololaka na ye eza te kasali likambo boye yo vraiment namoni ozoba neti mama na yo vraiment yo mama siko na ndako ozoba ne bongo déjà ozokodérange ye mémoire ne déjà ozodérange yango siko même papa alobi te sika za na chambre bien esali siko pasi nazomona ndenge aloba te so na lobi koto yo moto kepela sunga na mama so pe na tiki koto mona so amona nazokipe te do ya mwasi ozolukela pe mbali na yo soki ni AVC akende pa avant tiki pe na bana po azomona te so alobi na yo kosilika so pe alobi na akipe pe mwana na te mwana na pa okenda sankuna papa a néglige anga ya wana ba papa na ngai oyo likamwana salama te nzama sala au grâce au mibote la te avant ko sala ngote po ça facilité hein et puis eloko mususu eza kota maturité bana ata bayaka bayaka tuna ba complexe moko boye azo baté au fond ya frigo erreur sani soyo maman eza mature azo mwana na amenira ba kwenyo sondako zona na avec maturité hein pocha ya l'aise absolument na kwa wana songo beta intendo na yo prise en moyo abo chargeur bazo apesa na mobile na la chargeur za donc ozo l'accès ba kwenyo so ça veut dire que moi la compare ba pesa na accès maranda hein voilà ça compte aussi que ça maturité moko na couple na bino on va présenter à l'aise awa et pas yoza et puis pour muto yeba ke aza mwana ya moko na bino esenga bino boloba yango alors so eza na sens a koloba ngo c'est hein mutu pa tanga ye oh yina monika lelo si ezalaka te atanga quelque part mais tango ya comme suyo onano okoma awate eleki nango azana nte ya liboso bien te ya mibale eleki nango soki ezana esenke o expliquer pour famille msusu ndeko na yo mwasi ayebi mwana te oyebise déjà avant monia na ngina benentel ye azabwa mais tawo ya oza wana mwana lobango ezate sima nango bengi ye yaka o tantine mama lek OK akopesa mbote allez azongi na ye so mama maturité o brete mona suku maturité ezate tanga ye omoni kasi na yebisa kote omoni ya mwasi abota te même soko ke nani abota kasi mwana ko ye yote sora mwana yembo to aza na mwana na papa sika baza bakome wala fundile mo kene siko yebe mutu bozo pesa sango fale pe ayamba mo bien donc yeyo siko na ko tika kina mama ne donc bozo isalika mo bololo kati na ndako donc wana mati o se ya kolia aza suna petite même papa pe pas lia aza suna obuki bango déjà omona ko benga mwana balobi déjà mo mi entele aye na epse ki ote tozana mwana moko aye zana bengo po omona ye tant mona ye abi tantini yeyo aza OK mwana avant pe mpa wana ya epse déjà mwana moni tantini leki na lobi ente noko ya azaka quelque part ya awa na mazongi la on a somaka maturité ko peut nene maka maturité oh abi na abi yaka omoni esokota ya bikasi na biso koteka soma abotat kasi mwana moye mwana moye akoma mukolo kasi abota kala mwana dimbi vraiment donc siko na papa mwana kala même papa sika fa na mwana do abi we silive siko ye muto wa peta sala biso kasoma obota kala mwana akoma mukolo boye tuki ndako komi bolo siko na bana ara mususu abota na ba otaka bongo sasa boza se combattre siko bana na bazo tuna donc yaza step sister step brother na biso tenga kuna nilia bana mal à l'aise manque maturité donc eza mabe manque maturité donc to yeba vraiment kozluka kobongisa la couple na biso donc tozala vraiment mature donc tant mutu azo témoigner na aza na koko na ngai auti kokufa papa mako azalaka koko na ngai na abotaki te mais abokolaki bana ya mbanda na ye azwa bana na bazaki misatu ndeto lanza bana 3 ans 2 ans une année mama wana ayeko kufa tant mama na kufi koko na ngawana azwi bana ya mbanda na ye amen batikali abokoli bana ana nzama pambola bana ana baza mbongo ebele na mboka ngola
avant bakota tant bango bakoti Angola papa na bango na mama bango batikala na Congo mais bana wana ba souvenir na mama wana bayebi longa mama na bango te koko wana mabele banda mama ite mais azo melisa bébé wana bongo donc itiba na bakolta bakomi na Angola nzama pamboli bango na mbongo babi siko to na posa mama na biso akota Angola babi teke papa na bango babi mama na bango tozala na pama kwa ebi famille na ngawana babi mama na biso akota Angola bazwi mama na bango te manunaki aye na ndako mwana na ye wa mwasi po batikala misatu des garçons filles moko aye na mwana na ndako mwana ya mwasi tata bango batiki na Congo na bandeko na ye tamba moni pe tata passe leki bazwi papa bakoti na Angola mais na ndako na bango te ya bana na te batina ndako ndeko na ye na ndako tata leki papa zala akuna mais bana wana bayebi na mtu moko mama na boti bango te mais bava na koko na ngawa koko na ngai propre bota akufa bakunda koko na ngawa na mko akufa siko na ndako ya bana wana misatu bakombo ezali ya mama wana ya mama na bango wana donc bango nyonso misato aboti bana na bana nyonso kombo wana ezali mukoko na biso wana akufi bandeko na ya mama na nga wana bayebisi famille ya mama na ngai bosali kambu te mpona mama na biso biso oyo tokunda mama na biso bana wana misato batie mama na bango na manque cercle ya mama na bango fe ut Europe cimetière ya mama na bango bazotonga bayebi mama na biso akokota mabele bongo te fo totonga mabota te koko na biso anayebi mpasi abota te batonga bakunda mama na bango bongo ntango wana na Angola corbial ezalaki vraiment mingi te mais baluwa corbial mpona mama na bango eleki mwa quelque temps tata na bango akufi ntango tata na bango akufi donc basombi cercle na kati ya mboka bakundi tata na bango batie na mabele babongisi na bango bien mais ezali différence na nde bakundelaki mama eleki na bato mais so bazotémoigner mama na sala bango donc bamonaki mbongo asuka mama na kolia la vie na bango fale esengele bakunda ye na honneur wana yango wana nde papa otote ya awa kowuta na maison royale kokende na lot de bar donc lelo mama oza na kati na ndako na bana oyo ozobota oyebi lobi te tozo souhaiter mabe te tolinga yango te mais nzambe moto ayebi futur donc tolinga biso bamama tozala malamu po mama moto olambaka kolamba te ke okaboli biloko ya bana oyo miliki ya bambwa ya bana oyo nido te baza bana na yo baza makila ya mobile no baza makila ya bana na yo kuta avec maturité omoni bana mata bayaka bana musuka na kati ya ndako kaka bana ba comportement mo bizarre akoza kala msolo na ngobomba mais que maman avec maturité abino niyo so vanda wana ba jouer oyo za aranda ya osala nango yo osala nango yo osala nango donc na kwa limite ke baretisa kwa msolo na mwana pa vite aibi ke mwana ana kutili banda azo sala kwa la sekendako ya biso c'est ça ndako ya mama maturité maman avec papa avec ma toi la mix avec maturité la famille à papa et maman bon ça va nyonso à l'aise donc ça veut dire on a insisté que le bas maman na ngai bibi Shimatondo nzambe asala biso bolamu vraiment alors qu'on a fait so à Naomi c'est la Naomi maman Naomi makese nzamba pambola va merci pour la lisungi nao nyonso dozo yo kato tia na misala c'est important makasi maman je l'ai maturité na kati ya libala est très important bah situation monsieur là le mabala maman opesa na mokongo mbala la personne commence à passer mon compte on doit les kamoko ya manque maturité beaucoup résoudre yango facilement mais manque maturité même ba tuti na niveau wana alors yango on monnaie qu'il faut rebonde la ratan couple ali nzambe pesa sur maturité ya kovanda malamu na kati na libala nandi ma surtout ma correction pour mutana maturité moko za assez makasi fandi ma conseil même si tenenge za wana lo après bazoya ta mataka moi rapide sur la moi appliquer chama parfum adonne zo solo donc il y a beaucoup de problèmes dans ndako faute maturité mususu otolo blakati na ba ex ba ex on azolobla awa o ba bota na ba papa ba bota na mama bokabwana mais botikala na bana faut za na mature ko le faut la haine pour ça lika mususu etikana ba ex za haine donc bokabwana bino muninga na ke asali foyer na ye nzamba pamboli aza bien yo otikala na bana mais pesa ka pe bana na bakenda pa mo pa papa ou bien pa mama parce que za papa na bango za mama na bango yo sikoyo okoma ke papa na zandoki mama na zandoki mais bana wana baza ye bana wana baza makila na ye lelo yo zolo bake papa na zandoki mso azandoki te moi en mo boyo tikala na olinga kiteke ye a réussir na vie olinga kiteke asala sou foyer na ye mususu donc ndebo kabwa na yo il fallait atikala ka bongo na lo de fati na lo de bar te esa mabe donc faut ko longola en wana bolinga bune simba kite mais bana mo babota makina kati wana comme yo za mama ozana bango
libérer bango mukolo esenke bakene pa papa faut bakene za papa bango même si papa na zandoki parce que ndoki on eza jana makila na it makila on eza pa bana wana même azomona bana wana te soka bi amodir bango sans nzambe amodir bango kaka eza na mona sese okanga bango soka bi asala bango mabango c'est parce que makila papa nezo ganga na nzoto bana wana donc soka nzamba batelité muto batela bana wana azate alors libérer bango bakende yo pe papa soki omoni ke mama yo mto za bana baza pe na mama na bango tika bana na bakende mama na azwa mobile na ye asala foyer na ye donc yo longola eni wana yo kuma opanza esango partout kaza mwasi moko andumba aza comme mwasi azopanza mobile wasa kaza ndoki bapapa pe mwasi azopanza mwasi asango aza ndumba na kotika te bana nga bakende kuna ata za ndumba même otiki bana ya te bakende kuna comme aza mama na bango soka bi alakisa bana na kindumba kolakisa bango po bana na un jour bazala posa bayeba mama zaka wapi ta bakoyeba mama oyebisi omuti telefone ozotambola yango eza moke so olingi no tata wana osombelo donc akolakise po ye ayebi kobeta bale wana na mbiliti moke ko otiki mwana kenda kolakisa ye alors kokanga te faut kolongola haine nazoloba ba ex faut kolongola haine to luka ozala mature na vie na yo mpona futur ya bana na yo mpo lelo yo ozokanga bana wana mpo papa na aza ndoki apesa bango te mpo akobebisa bango bo lelo so papa na kufi babie ya papa wana ozala mposa bapartage mpe na bana na yo même akufi comme aza ndoki biloko ezaka ya kindoki alors comme atango aza vivant permettre bakutana na bana na 5 mingi na baya mwasi po biso basi tozava ya koto ya muté ya makasi mingi donc ya mwasi soko moni ke ozana ka wana mais ka bondela nzambe kutana pe na bato oyo bapasa pe na makambo wana bazwila ngo solution mais ka rotuna est-ce que ndena sala kaboye eza ndenge nini na kosa ndenge nini surtout zo bakoza mwana nzambe surtout biso ba mama na bongwana na ngai na zabo obongwana mais eni ya mutu wana bokabwana ni ozala na yango olinko mona eta progresser opanza sango je kazandoki pa bokuza bongo azandoki mbongo artiste non phrase za mabe makasa tam susu epili bomboli bibelo bien moi suis moi c'est malam azui bonheur tant to ba bonheur to la santé to la prospérité même ya finance tant so yo ozaki moi cité balongola ki na mpanzi na ye ya wana bonheur ya finance wana ezala ki tango bonheur ya santé ezala ki te mais tant akutani na oyo nzamba longola pa na ye mais maloba na kasi fo ekokisa mati bebe ke ekolanda bino a miracle ko accompagner bino comme moi so za bonheur na vie na ye fo santé na ye prospérer finance na ye prospérer kono bateke ote monta nozo ba bongo ozo komila kila mabe yo moko soki likamwana eza vrai te yango wana likambo leyo tolobi likambo ya maturité yango asi kosilika te me ngai alingaka tozala bien na mabala na biso epuis baoyo bazali na baex nalingi bana wana bazala na baproblème te na baparent na bango na bokabwana na bango yango na moni tellement tolobeli maturité spirituelle eza bien mingi kobondela nzambe mpe koyekola na bato baza mature mama koyekola na bato baza mature eza très important ozwi ngolu ya kobokola mwana nyonso oza papa obokola mwana mama abokama pa papa te mwana abokama pa mama te baza pa papa pesa mwana wana toli oyo eza ya maturité alleluya ke oza na mama na yo soki omoni semaine oyo kosepela okende c'est ça le conseil c'est ça que ozopete mwana noza na mature mwana basupe ba mama oza na papa na yo abota yo baza na afrique so omoni mokolo omona savoir okosobobe tike ok otali papa na yo wana eza maturité ozofere koremplir mutu ya mwana ezala malamu epuis mwana un jour ayebaka mpe mazwi fiancé naza na papa na ngai oyo akozwa enveloppe alléluia po lelo tozosakana mingi po makambo komi kaka non eza na problème tata ya zwi yango te na kopesa wana bapaster eza likambo te kopesa ba basali na nzambe te mwana aza na tata na ye fo enveloppe ekele pa tata na ye meme nga nakozwa yango te nazi papa naza vivant kinia papa aza bandeko na ye oyo mpo bakende ozala nama donc ça veut dire que topesi baconseil partout tolobeli yango monsieur ezali ke mbala oza na bapaya sere nanga mari masinga nzanga pambola yo mama na nyonso olandi tiango mpe na misala ozala na mama joli donc tolobi bien boza na conflit mongala ye na bapaya ozala mature quand même boza na mesa mwasi alexi nzungu mwambala babiloko okotelema te nakoloba nakobete na miso ya bato miso obeti déjà te
soit mature, il y a la calme, vous se concentrer. Donc c'est ça, autre le bois, monter sur le sommet des athées. Zonga les bandes sont côté de la souka, la namatea, oh, et ça c'est la maturité, Zama Pambola. La maturité, on a écouté même les bandes à Tamba qui n'a pas de bandes. Même la carte manda on a biso surtout na biso bande ko ya basi, soza ndako ande kwa mobali. Papa na ngozo landa ngai ngande na zo bonga pe na mwa mwasi na zapi na bandeko na ngai mibali donc biso bandeko basi soza na kati ya ndako ndeko mobali ndeko yo pe papa oswani na mwasi na yo donc ça m'attire au comme ça siko petit terre na yo ndeti mwasi moi ozo isa ndeti mutu makasi lambela ngai te ke sala bonno wana eza maturité kati na libala petit terre na yo azana ndako mais yo mutalambela ko eza mwasi na yo ezati ke pobo swani sikoyo ozi autorité moboyo mo ndeti ke mwasa ba komona na olasena na zapi na leki na kati ndako biso pe bana basi pe toza bongo yako kipe na oyete ngamona ola wo tazo sala ngo kisakata kota bima alambi boponda kwa yana yo baswani na mwasi na ye ezali kamna bango même si on a moi si mon conseil sur mes os salobi que pour kenal bala tant yaya no lambla na fufu eza bien o lambi na opaza yaya et les cœurs mon sous na matimoko ibisi oh yaya buno se mec aza so bien ke se mec so bien ke mama zawa ka posa na kibongo ate kolinga ngote jusqu'au comment était que aux autorités na kati ndako wana te kuto so na azo sa yana yeba le kisi so yeba ke o yozo sala okobuka yango. Donc comme yo moni ke bango baswani eza siko occasion moko yo sharing de kona yo pe siko ndeko moni ke zo occasion mobo et pour esa maka mingi na bana mibali so aza ndeko na kati ya ndako ya mwasi mais bana basi à cause na petite sœur na ndako baswani na bango beau frère swani na grande sœur ne bana basi tala bango te ayi sa petite sœur na te ke kolambelete ko sale boete mais leki ya mobali ya mwasi so aza na ndako azwa autorité sika wana akomi ya ko kipete na bana kuta ndeko ne mo mbali so apuse pembeni abeti ponini mama ya bana wana swana kina ndeko na ye mama ya bana wana aza mwasi ya ndeko na yo bana wana baza bana ya ndeko na yo donc biso bandeko ya basi toyeba ndenge nini tokoki kozala na bana ya bandeko na biso ya mibali nyonso tozolobela lika maturité donc bana ya ndeko na ngai mobali baza bana na ngai mais nakoki kolinga teke ndeko na ngai mobali alinga ngai mingi bien talinga bana na ngai mingi plus que bana na ye non eza bongo te papa ozolanda ngai fo linga mingi bana no tolobela ke ona ba émission eleki avant linga ngai nièce na yo fo linga mingi bana no ngape na za nièce pa ba noko na ngapa ba tata leki na nga mais nakoki kolinga te ba linga ngai mingi ke bana na bango eza bongo te. Amen. Yango leo tolobili kamu ya maturité to moni yango awa epa ya mwasi oyo ya tsunamite ayebisi mbani ke tout va bien. Donc maman même aucun na famille na yo yindela kibino na ndako boni pa ma kwa mama ko sava yeko mutatiki ngai na kwa oyo ake po akezo emso mutatika ngai na ndako mena biki atiki nga awa po ake kutana mpa ya mwazo na ndako si maman na maturité musuma momona to mona so na suka mana maturité musoma ni majoli discussion lega moi ça va na ndako moi ma tête moi muke kaka bezo ya parole boy maman zo ko na ndege la mwasi abi mina zawala taru tubotara kutubotara tu azo ebseke wana zoba wana donc maka mato moni kuto okipete so petit te wanta bo frère ko tado aseki sa kolonda ma pesi mukongo azo mato do sa pesa mbote azo bana ndako mais elle c'est couple beaucoup maturité zate donc il faut ibsande ona mosi yaza mobali nanga donc soki ya lobi na ndako so ngala to sakaye do yo zo obligé donc ndeko na ngai moi il faut respecter mobali nanga aza mukola za leki tema mobali nanga balingai donc ndeko na ngai faut respecter mobali nanga ko banga na ko respect eza makambo ba différent abanga ite poso abangi akoko ko poussa peneta lo balika ko yeba ko solo la kati na couple lo lengi moi ça tsunamite solo ki bien na mobali na ye alobi tout va bien maturité est bien el kana pas ya ana donc ana zakina ba problème azub ça ana tout va bien soit cadeau azo ko espérer ka un jour ana ko bota maturité wana ezate ke no mala kutu o mela milangi o le sa ba tauna ngapa wana za likambo maturité kati na libala. Amen. Bandeko bakoti na suka to parler na 2 Rois chapitre 4 verset 23. Qu'on ne pas te parler et pas ya moi ça va na que tout va bien. Mais ta situation moi ya passe ya liwa. Situation ya passe. Moi na nzoto tout va bien. Amen. Maturité, c'est très important. Abigail lobi ke na latina la faute wana. Maturité spirituelle. Maturité moi ça là que est placé que aux moi si on va bénir tes femmes sages. Amen. Alléluia. Amen.
Zamba za malamu mingi ya majoli. Zamba malamu. Donc so Clarisse akote le na suka. Clarisse la tsunamiti maturité to bla kati na libala. Ata pa Maurice asali boye ngaso na komi koloko yebisanga yango te. Oye sengelo yebisa poto kwa kobongisa sava mais surtout oya chambre ko bomba ngomi. So moni ke sento bongisa na nzela ya prière bien te basali na nzambe ba docteur wana sava. Mais oya za folo bango na maturité po sango kende libanda vraiment te. Ya wali kamtolobeli lelo nzamba sa biso bolamu na senga atangu nyonso bolimbisi ya mwasi ko silikate papa yanga ko silikate na zakala posa mabala ya biso eza solide soki eza na ba mama ya kala mwa kutu pasi bazo wume na libala bina fande ka pona bino bana peut-être ba pasi wala lelo biso nzamba sali biso grâce tozo kwa koza mwa 1 mois 2 alors siko pona nini to luka divorce pona nini to luka bana na biso ba souffrir parce que divorce conséquence dango eza bana te mama uzonga kanga motema même ndeko mwasi wana yaki koloba noke mobali no selbo tezana maturité mo ta mobali oya kopelisa moto tende mazo fongola porte oyebi motema ndeko mwasi wana te est-ce que sepela yo zana libala wana oyebi te donc garder silence papa utai ko bota quelque part au monde na yo be preuve ango mais ko tuna ka tende ba yebisi yo bongo yaka au servir a continuer na chambre vandi obandi ko tuna ina nenga malamu. Donc il y a garder les balles. Ma balle a mis vite au reçu qui s'est mis le banana. Ma perdre valeur pourquoi ma maturité moi ça c'est information ni ça abimi ça pas ma camarade. Zona na mama. Ma maturité. Moi ma camarade va profiter ce qu'on a oyo lo baki ya mobile na yo. Que mobile na se pelisa nga boa sala obimi ça le perdre les balles na. On perdre les balles. Ayebi siko ndeni akokangela mobile po yo lo baki mobile na so na sime na point oyo donc esili. Donc il faut que bel camion oyo bisangai. Ma soeur oyo ça va camarade na yo. Alléluia. Eza na mutu oyo ko yebiso munke mama oso na yebisi ete osunga libala nanga. Papa oso na yebisi osunga libala nanga. Donc faut bonde ya photos en esprit à discernement. Faut ko tala mutu nyoso te ke aza mona ndenge mwasi ya tsunamita mona ke abisi mobile papa na moni mutu azo le kaza différent. Donc mona mutu nyoso te bakokana yo kaza ma copine motema oyebi te est-ce que sepela na libala na yo. Keba oteka libala no yo moko. Toyambi mapambo leko utapa mama Joaquin Mbanza Mbimbi toyambi yango pena na kombo na Yesu même papa pepo okeba ozoke ko ba point faible nosu ya mwasi na yo epa ya baninga Yesu soki na simbi ka koto yo akoka lisute akomi allergique papa ozoteka mwasi oyebi papa soka déconner za ngo facile a déconner azo partager amour wana moi kuna sombi super sombi li papa kuna sombi kabelo kuna sombi periki donc azo partager ngo kuna boti kuna pa boti nde papa to kuna sombi pampex ya Auguste kuna sombi pampex soki ya mama donc azo kabola ngo mais moi si soki a déconner moi c'est à partager à bolingo te moi ça transférer à bolingo donc à longo le va pas mbali wana ndako apesa pas mbali wana libala na soma le mbali ko be muselo wana donc à transfert à longo le ngo veme kei mbali à partager quand moi ça partager te moi ça transférer ka ya moi c'est soka bika boyi ezaka problème donc basana nzeba zo to ka zo matamo kita mais mbali msoza ka moi fait mbali ka problème ezala ke ça a mon donc ya comment ka kela ko boma mwasi donc bala si pour tate ke ya bovanda est-ce que moi bika yo sala ki boye mais azala facilité que anzimi ba pese conseil mais moi si à partager ka bolingote moi ça transférer ka do a binisi la mobile wana motema zo mususu a tie ya ngala papa ko lingate ke o sala buzoba moko esa ke moi si na yo a déconner que o lo baba point faible à moi si no pa ba ninga ba profiter ba zo au moi si amen amen parce que nous te lobi avant des gens de François Kangosha Gabriel Kangosha continue en retard mais on a retard te pour nzamba pambola papa bandela ko bana bandeli na ndako landa biso malamu vraiment nzamba pambola quand même au côté na ndako ko na linga moniote amen to seni bolimbisi na lingite ya moso silika na lingite papo silika lingi pete que jeune fille na biso jeune garçon na biso tolobi ke oyaki o silika tolobi bongo poto ko faire comprendre naza toujours maman naza tantine qu'on peut pas ma quoi ça toujours oncle aza papa donc to silikate mais to yeba ko zala bien katina bandako ma mère ezawana to kwa ko bengana to bondeli pour la maturité katina ba couple to bondeli zambe to kusanya zambe
nzambe lokola eza malamu tozala ye moko papa tika ekopesa biso sagesse mokonzi ya kozala kati na bakonzi tika ekopesa biso sagesse mokonzi ya kotambola malamu kino oyo kozonga nzambe afenke likanisi ya divorce ezwa place te na kombo na yesu mesia mpe likanisi ya bana kokabwana ezwa place te au nom puissant de jésus tika ete liloba oyo nzambe ekoba nguma epesa biso bainstruction okoka kotambola se lokolonde na yo tika motema ya ndeko na ngai moko ezwa décision na kombo na yesu. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Gloire à toi Jésus.